Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Fally Paul bakino na longoli visa maniki esali nini? Esali eloko te. Je pense que tant moto azwa visa, nga na bengi po apesa visa. Tant moto azwa visa, azwa na bannière, azwa non na papier en tête ya kombo ya Fally. Echanga na poto. Visa wana na te. Ba frais ya visa ofutaki te, yo omoni kaka batioli yo visa. Mais bien sûr que soki naosala no soutien na biba désactivant ba désactivant ngo. Fally soki akolongola visa bato nyonso mais sauf ya Manike. Mais bien sûr que soki naosala no soutien na biba désactivant ba désactivant ngo. Ah mama bana babia babia azala pire na ye. Moninga pe mosusu aye asali obimi ya sika na Paris aniati de date aopakola yango pa yo obimisa album. Eza kaka deux kaka deux kaka des artistes. Non non naotanga kombo te moninga mosusu aye pe azopakola casino ta kobanda buzoba te. Ba villageois baosilika pwani Osika pourquoi? Il a souri azalaki na question réponse akopesa te. Yango tuna question oseka oseka nini? Oh. Naseki nini? Ah. Oh. Oh. Casino de Paris ya ya na temps oyo obeta nzadi folofe eh, babeta biloko wana te so folofe ekoti critique ya demeure il fallait abenga Fally Demeure ayebi pasi ya musique te. Demeure ana ndeko ata Demeure Demeure sa nga na sa 1 million de vues na masasi kakenge Demeure nga na lance yo défi yemba ata jalelo eh, eh, eh sala clip konas yebi pasi ya musique yo Demeure yo ah libata alobi eh libata moto asumbaka mingi alobi otali pena Demeure pena kofimo libata a critiquer pena clip yebi clip Oko denigre mutu na niveau te atindi batu afuti batu baboma nga baboma yo nini ebele ya bato bafingaka Fally abomi bango te baboma kayo oh kofinga nini oyo efingi ya malonga batu kutu baolakisa string bafingi babomi bango te ah te wana te wana te wana nde nasepelaki te Aoboka ya ngunda. Te wana ya mama wana ya mama hein asali yango nde bien te. Nani bes nani bauti bauti makambo wana nani bapesi yango bien te bauti ko chapeauter kuna na hotel babwaki ye 100 dollars bayoki elengi te bakimi na Paris kuna na Paris ah. mobali alali atiki 100 dollars non non ya sala mama wana te ya ya bauti azali na ozwa image voice deja eza bauti ko eh, yaya yaya bauti kodobe ye batikeli ye 100 dollars moto akimi na akimi na sa pongi Asali nini? Badobe batikeli 100 dollars moto akimi na sa pongi yo barezi oye na moto ah, barezi akenda ape basila mpe barezi Taba. Yo mutu ya mwa na mbwa na mbwa. Pauvre Céline Dion que son âme repose en paix babanda kolala na ba armoire. Même Céline akufa maman na tikala. Fortune oyo Céline atikeli famille na ye. Balalaka na ba armoire te mais bazalaka 12. Atika bomengo ebele akufa na scène mbongo nyonso azwa na musique atika bandeko na kufa te azali makufa alekaka na tv te asala video te asala eloko te asala eloko te asala eloko te apesa biloko nyonso oyo azwa na musique apesa otala na information ben oui atala na information nini biloko nyonso oyo azwa na musique apesa famille bajet biloko tout tout apesa famille mais celui ndio nakenda monastère akufa ah. to bango eza mort parce que abima libanda te eloko akufa po akufa eza liwa po mm. akenda place oyo azwaka susu aomelaka vie normale te mm. aolia biloko aolia tali aka fruit amiboma akufa oh, asa eloko te vie ne momati okufa oza kobola mayele aleki eh, image na message eh. ezo correspondre te libata Libata soki aleki asumi plat aleki asumi plat aleki alobi ebo ba mbwa papa bana so batikali ba orphelin likolo ya musique yo meka susu Sarah koteli abi aza oblige aloba nini nyonso aza na posa oloba. Ye moko mobali kutu asala succès te aketi yo kolobaka te osala na mwana nga sans tabou kolobaka te mutakala esambwa kolobaka te Mobali ne faut ayoka soni po mwasi oyo babimi ne pona soso faut bino nde journee de la femme ya pona emancipation bino batu bobomi yango. Viki, bana mokili mobimba, yo moto olukaka place ya kopema mpo ozwa repos na yo kitoko, tala place ya kopema yango oyo! Chez Vicky Lodge appartement. Awa okoya kaka na bilamba na yo ndenge kaka ozalaka, nionso okokuta yango awa. Bazali na ba appartement oyo ezali na 3 chambres, salon, cuisine, douche ya kitoko pe bazali na ba appartement mosusu ya 2 chambres, salon, cuisine, service ekuba. Awa soki okoti chez Vicky Lodge appartement okokuta ba mbetu ya kitoko nyekese nyekese, tala kaka ndenge ezali na ba design na ya deux fois te. Ebongo kote ya ba salon VIP eye biso e pe salle à manger ba split ya mobimba, c'est à dire que awa penza ovandi lokola na pole nord po malili ya kosakana te. Kote ya mayi lala pongi ya ba bebe po mayi awa ekendaka te. Ebongo kote ya courant zala penza na pongi, bazali na mobange na groupe electrogène oyo soki kaka courant ekeyi pan courant eye pum mbala moko groupe epeli, oza mobimba oko sentir yango kutu te. Okanisi esuki bongo? Tin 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 awa chez Vicky Lodge appartement bazali pe lisusu na boite de nuit ya kitoko. Adresse ezwami na avenue Lifuta numero 4 quartier Lagos arret mosquee Reference, Plaza na commune ya Nsele. To pe okoki kobenga bango na ba numero ya telephone oyo awa chez Vicky. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, Congo Liziba TV partout dans le monde entier. Merci na ba abonnes tout bolingaka biso botalaka emission na biso ba verite. J'espère que ba mama et ba papa bobengaki ngai botuna ngai Leketshou comment va Manike miko ozomonana te bosala ba analyse na bino te na bi ya quoi ouais un problème ou quoi Ese bino te manike miko azomonana te aza kokimaka kimaka kimaka nga mais lelo tozwi na ye tokosala plus analyse plus makambo ezoleka na kati ya miziki na biso na kati ya makambo oyo ya kati ya miziki toko developper makambo ebele avec Manike de John aussi na baye banso bakotala biso sikoyo lokola FBT misala nde ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo sans oublier ya Gisèle Tati mama Versace motema Prince Gicloine yaya moko bien yaya moko ya baleki oyo azalaka wana atalaka biso asepelaka na biso et sans oublier encore le boss Simoni Kamba Simoni Kamba patron ba bon sejour na Chine na Nguanzhou aza pembeni wana akolandela masolo ndenge ezalaka kaka et bonso batalaka biso balingaka biso lelo toza na Manike de John toza na Manike de John. Bonjour, euh, bonne fête de mère à tout le monde. Ouais, ouais. Bonne fête de la femme. Mm. C'est aujourd'hui la femme, c'est ça. Moi, c'est émancipation. Ouais. Euh, avant nabanda nasenga Nzambe merci. Oui. Na souffle de Dieu makambo ebele tokutana nango mm. équipe ya intercession ya radio message vie pesi bino vraiment merci. Na ngai naloba na émission oyo naloba likambo moko oyo eza navanda pembeni na prière mais ba pasteur boti koteya poto ko boti koteya libala. Apprenez les gens le royaume de cieux. Quand vous empechez les gens de faire le mal, bato bakokoma na motema malamu. Voilà. Mais tango ozoba nzela no poto wana efungwami nene te te ozolakisa ye que non il faut akoma motema malamu mpo le royaume de cieux là. Yango nasepela na papa Herbie. Mm. Abaka Yesu na soto melangeaki na mai te na mafuta te le temps de oindre était là parce que ba David bapakola ye ba mafuta. Mais quand Jésus-Christ est ressuscité, le rideau est mort, le rideau de tabernacle a été déchiré en disant que tout nyonso eza kaka na makila, le sang, il crie plus que le sang d'Abel. Église mosusu tambolaka na mafuta na kati ya sac. Est-ce que tango Samuel ayaki kotia David mafuta, ayebisaki David faut tambola na mafuta? Non. David atikala oindre mutu te. Il a dit au nom puissant de Jesus-Christ de Nazareth, les morts seront ressuscites, les malades seront guéris, les paralytiques marcheront. Au nom de Jésus, pas au nom de, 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 de oh, na mai moko boye na mafuta mo te, au nom de Jésus-Christ. Le sang, makila na Yesu, yango nde eko purifier le sang du pardon. C'est ça. Mais tango yo ozo teya mutu libala na yo eh, boye boye ozo bana ozo banga ozo boya ko empecher mutu ozo ozo boya ko empecher mutu akoma motema malamu. Mutu ozo teya voyage est ce que motema nini ezo senga voyager te? Il faut ko banda nanu kolakisa ye kino bokonzi ya likolo ezali akoma motema malamu. Tango mutu akomi motema polele nionso efungwami na vie na ye. Amen. Tango bokanga bato ba ndoki oyo ba leketshou bana ba kisi kisi te Nzambe ta kaka eh Bible elobi Il est le seul qui sonne le cœur. Même pouvoir wana apesa yango même Satan te. Ah oui. Lucifer aza nango te. Ah oui. Parce que ayebaki na kati ya motema ya motu nde tout marche. Nyonso ebanda na motema. Ah oui. Yango ba pasteur bo changer penza bémol. Lote prière na yo mbongo wana. Mais papa Abi alobaka, celui qui ne prend pas soin de sa famille, c'est pur qu'un incrédule. Yo osambela mutu pona libala, osambela pona libota ne mokolo nini? Bo changer nanu koteya. Mboka eke mabe po ba pasteur baza ebele baoteya mabe. Yango tobi le 27 boya wana na stade de martyr. Il y aura la predication et l'adoration avec le pasteur Mike. Voilà, merci à Majabu. Majabu. Ernest l'imbattable monsieur Momari. Oh là là. Oh. Ya biso ninganaka. Kati ya boîte na biso toi na Yesu. Ata mopepe ye ndeni. Telema. Voilà. Et Telema, je vois là, bah, tout bon, la biso, je vois Papa Paul Fikipo. Papa Paul Fikipo, la pesi maman Nathalie mm. Fikipo, la bonne fête de la femme. Ok. Merci. Papa Paul, le cadeau, il faisait le boss Simon Kamba. Mm. Le jeune patron, le jeune millionnaire, petit béton. On est ensemble, bon séjour à toi. Chine. Mm. Euh, be elenge motema ya ngobila kipula eh, napesi ye bambote babi L'album ezoya. Ba question eza ya leketchou. Na préfère lelo na préfère mingi leketchou bana ba question. Voilà, merci ezala bien. Papa peso cadeau. Voilà le 8 mars. Nga cadeau na nga ngai le nazwa ba cadeau chaque jour. Ah oui. L'amour c'est chaque jour. Ah oui. C'est chaque jour. Oh là là. Mais tu es amoureuse. Il faut hein? te être tango oza amoureuse, ouais. On dit l'amour supporte tout. Ah oui. Il faut linga partenaire no chaque jour parce que chaque jour obando sa ba bêtise. Ah oui. Aza mutu. Ntango ngai naosumuka ngai moko chaque jour mm. Ebongo ye sikoyo moto awuti na libomo mosusu. Quand tu aimes chaque jour, orezo renouveler abi na bolingo nde Yesu ayaki okufa mpo na biso. Ah, oui. Il faut nalingaki ye chaque jour mpo na accepter baobstacle oyo eseteni liboso na biso. So na olingi chaque jour te, ezalaka na betise moko tokabwa yango, omona bamabala ebele ezokufa na ah, oui. Moto oyo ozo multiplier bolingo chaque jour, soki asali eloko na asala te, oloba bolingo wana e supporta yango. Ah oui. Mais so ozwi bolingo oyo bozalaki nango kala, ozwi magazine yango bite lelo nasi nalinga ye te, noso olinga ye te, faut olingaka ye chaque jour. Parce que mwana balingaka ye chaque jour. Yango mwana mama mpo asala mwana ne mabe ya pasi. Aolinga ye chaque jour mpo na zemi. Ozomona? Tango olingi mutu il faut ozala vrai, kozala vrai na mutu faut nalinga leketchou chaque jour. So nalingi leketchou chaque jour na otongi ye te place tofandi. Ah oui. Bolingo wana edomine tango olingi otongi bolingo ozalaki nango olamukaki nango mpona ye jour wana eloba. Mais tango olinga leketchou lobi place batongi ye lokola osepelaki nete jour wana otonga alors kotonga moko wana ebe eboma bolingo nyonso yo ozalaka na yango ozalaka ne mpona yango. C'est ça. C'est pourquoi j'aime mon mari chaque jour. R9. R9. Imbattable. R9 imbattable motema ya Manike de Jord. Ouais. Manike tomoni lelo olati kitoko bien habillé toujours oyaka oyelanga kaka ba pièces. Oyelaka nga kaka ba pièces Manike. C'est quoi ça? Oyelinga ba Dior. Eyelakisaka tokendaki Paris. Ah ouais ouais ouais. Le pays de la magie, le pays des miraculous. C'est combien? Ça coûte combien ça? Lelo toloba ba prix te. Baobanga ba prix. Bato balingaka trop bayeba po bato bandimaka te. Déjà sac à Dior na basket ensemble. Jojo. Moto afanda na Paris ayebi yango. Hmm. Elenge boyebisi. Eh. Atie bichere ayebi. Te. Boyebi sac à Dior kaka boye nde eza ya kilelo hein, oyo kilelo. Hmm. Oyo eza kilelo ya kilobi te ah, sac à Dior boye. Na, na kati ya Dior non yango mona Champs-Élysées. Hein, oyebi. Tant déjà ba prix nango na kati ya Dior déjà. Oh, bien ça c'est combien c'est ça? Te na ba prix te. Autant tolo ba prix ba ah te yo kende kana yo oza na Paris kende na Champs-Élysées. Okoti na Dior. Mais bato baza ebele te bauta bapoto oya po oyota concorde yo soki saki nango olati olati yango kaka boye. Parce que na moti na na mobali nanga akenda poto na tongo nga pe akenda poto na bomwana mais auti poto ya mokolo ntango aye. Tu vois? Donc, euh, napesi bonne fête de, ya, de mère, na Siska Kikuba, Rit Kikuba, Anna Ndonga, la fille du roi. Donc, ba bonne fête. Bonne fête na ba maman nyonso. Napesi bonne fête na maman Yvette Angoussi. Voilà, Manike, tout à ce qu'on a sujet na biso lelo, toyambi yo plus ba sujets ebele ou deux ou trois. Obengaki nga par-ci par-là, Manike de John Leketchou apebi te azalaki ne babi ba malaise, hein, po vraiment na R9 azalaka te, nzela nanu. Eleka deux jours trois jours après okoya okoloba po bato bayeba ndenge nini ya koyoka mpenza Manike. Manike, soki kaka mwa moke tomonaki l'artiste Fally oyo batunaki ye selon ba Est-ce que on peut aussi desactiver visa ya mutu oyo azalaki na delegation, on l'a accordé un visa de 5 ans, 4 ans et tout ça, et pour une raison ou d'une autre on peut demander que ba désactiver visa na ye, c'est faisable? Non, je ne pense pas. Je ne pense pas. Je ne pense non jamais non bako désactiver te. Bako désactiver te. Non non mais sérieusement non il faut pas il faut pas tala biso faut toza quand même. Ouais. Je pense que tant moto azwa visa nga na bengi po apesa visa. Tant moto azwa visa azwa na bannière azwa non na papier en tête ya kombo ya Fally. Mhm. Moto okende ozwa visa po oke ko accompagner nga oyo mhm. osala na nga oke mosala oke eza na ba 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 frais ya visa ofutaki te yo omoni kaka batieli yo visa mhm. mais bien sûr que soki naosala no soutien na bi ba désactivant ba désactivant yango mhm. bien sûr mais je pense que c'est trop d'énergie pour rien quoi pour rien obengaka soki désactiver visa tout ça non je pense que non ça va so moto azwi visa akei propos ya ba visa na bino j'espère que Jonathan pa kotia image wana euh, batunaki ya propos ya ba visa na bino est ce que moto pa akoki ko désactiver ba visa euh, asekaki esekeli ne lokola eza ya, ya, ya licho lokola ke déjà asala yango euh, mais heure moko alobaki réponse moko c'était pas convaincu na bato bamonaki ya bita azoseka ya moto akoyi na c'est-à-dire ke aoseka nde bino bato oyo Oyo bino bo boule neti ke visa ezali. C'est pas tango omonaki réponse ya l'artiste na question batunaki ye est ce que mutu ako désactiver ba visa ya batu oyo bo voyageaki ensemble. Mais na atangi kombo te mais batu batie plus photo na yo. Eloko batu bayebaka te Fally aza mutu oyo azalaka hypocrite te surtout na makambo neti ya ba visa. Po Fally aleka na TV a classa mwana na ye moko. Po aloba na Manike akosenga papier na commune te. Paul Fally po aloba kino na longoli visa manike esali nini? Esali eloko te. Esali eloko te. Echanga na poto te. Visa wana na te. Soki ekomi temps okende kende na yo. Ba dossier na biso eza ba dossier personnel. Et puis de deux, Fally tango amema batu aloba bien moi j'ai eu 54 visas. Ba petit Fally Soki okenda na delegation ya invitation ya kotala concert ya Fally sous le kauka l'ami de Fally c'est lui qui a fait eza nde moko te na 54 Donc makasi expliquer na ba. Ya ndenge moko te. L'ami de Fally asepelisa ndeko na ye a inviter ba journalistes bake kotala concert ya ndeko na ye. Moi te que fallait a répondre a répondre yango akipa te abi est-ce que aza na temps wana balakisa bino ke nyonso toala eloko mpe nalobaki fali soki akolongola visa bato nyonso mais sauf ya maniki pourquoi sauf ya yo na mama bana babia babia azala pv na ye na mwasi ya musicien nabota na musicien na na musicien na na famille musicale Nayebana na ye na F victime te. Nayebana na ye na tongo et puis à part famille musicale na Bandalungwa. E jouer surtout Bandalungwa e jouer role makasi. Yo somo na Fally ayembi ayembi nzembo atie commune mosusu. Lobaka Bandal. Meme esengo ezali lobaka Bandalungwa. Bandalungwa derrière moi on va s'amuser. Bandalungwa. Dejà bandalungwa e pese makasi na makambo na nga. Nga visa na nga ya ki a répondre nde bato bazoloba que non visa ya manike sikoyo babi te manike azolela elo te bandalungwa epa na nga e pese natuni bino kaka fali na banzembo nyonso oyo ayemba ayemba komi mosusu te ayemba bandalungwa kaka bandalungwa deja e pese A part bandalungwa na na makambo mibale epesa a part bandalungwa mwasi ya vieux na nga shokoro baby akufa fally akata tourne aye kokunda baby epese mama ba enfants epese na blesse ye te po ayebi ke so na blesse manike na blesse prince prince a mwana nga ata mwana nga direct te mais prince amona nga na papa na ye nde tosola bien nasali mama na biso boye pwani papa biso asaka so papa biso azalaki yanga sa na babiloko wana Yango nde faire voyage sanga na rassure na makasi. Rassure na makasi lelo okazu toloba to suppose te lelo manike abi bon nabeta to bato bakotala yo pe lelo le boss Simon Kamba abi manike na osombela yo billet. Te nga na okende nga poto na okende nga poto. Yoka okazu okomi na aeroport basali nde basalaki grace bakangi yo passeport to eboyi yo leka. Te bakanga passeport te to suppose. Ekosalama te nga biloko wana epa na nga manike esalama pa bato nyonso ba valdi ba idor to nga te. Po nga na sœur ne ya Bandal. Mais sœur oza sous pa na ye te sœur Mais nga nazalaka pa na ye te nga asala na F victime te. Moi j'ai signé un contrat F victime nga akumisa Fally. L'homme Fally, l'aigle Fally na yesa bino Fally kaka. Parce que F victime eza groupe d'accompagnement. Fally n'a pas un orchestre. Moi j'ai pas un contrat avec soi. Entreprise F victime eza ya Fally. Mais nga nakumisa Fally. Je suis hors F victime, volontaire. Nasala yango volontairement. Na signa contrat te. La preuve en est que nga Fally abloka nga ti lelo mais nake poto. Fally tokenda répétition na mwana mona aswesa nga te. Mo nyonso azala na Fally aswesa nga te. Ba nyonso bazala na bamona te. Apesa même pas bonjour. Mais il a parlé avec mon fils. Pour dire que non, ngai na ye eza makambo mosusu. Oyo mpe ya makambo mosusu. Nayebisa bango ngai napezaka neti bino te. Ngai alomba bolingo ya Fally te. Eza, eza bongo. Yobi combien de fois oyo bureau ebenga nga na ye nasala likambo bayoki na ngai na badosala yango babenga babi kosala yango te nayebisa bolanda nga na kasho tolanda te nga na osala ta nabeti ndika eyindi toyebisaki ye nga batikala otinda nga te nani yango otinda nga ofale ebike kotinda nga so otinda nga likambo osala nga pa kotinda nga mpoza mobali na nga mpo alongola nga kati olongola nga bilamba totinda nga bonye nafandi bonye nakokisa 50 otinda ah avoir de cause ngo atindaka nga te. Voilà nde oyebi batindaka yo te lelo tomoni demeure asalaki na emission awa alobaki bakotubela ye moko misali nabayi moto abanda eza demeure awa oyeba yango nde nayebaka yango mpo nayebi makambo elekaka na Paris. C'était quoi explique nous d'abord yo tomoni te naolobela oyo te critique ya demeure il fallait abenga Fally Demeure ayebi pasi ya musique te. Ah oui. Demeure ana ndeko ata Demeure Demeure sa nga na bisa 1 million de vues na masasi kakenge Demeure nga na lance yo défi yemba ata jalelo eh eh, eh sala clip konas yebi pasi ya musique. Jojo. Oye makambo na oloba ya Demeure na oka douleur ya musique ne bababe bakataka babanda okata bapongi ya sanama repose en paix papa bana mpo nga na mobali na nga napesaka exemple. Mais ça choque un peu. Te eshokaka ye te, eshokaka ye te, elobelaki eloko te. Ayebi ke pasi nga na Babia tokabwanaka. Parce que tozalaka oyoka pasi. Mais tokabwanaka na biso na moto akoma osala vie na ye. Na moto aboti pe mwana na ye. Naloba yango mpo nayebi pasi ya métier. Critiquer moto na nyonso oko critiquer nga na mosala te. Eza neti nga na critiquer mami Ilela nga natangi fasik te na obanda nde nini. Afuyi afutela yango classe. Nao critique Cynthia Kapash nao critique loba na Kapash makambo mosusu loba na Kapash makambo ya mosala te biso toyeba nga na youtubeuse mm. ozo comprendre ah, mais oui. leketcho atangi ifasik mm. obanda ofinge nde nini akendela yango classe afutela yango badroit voilà, ouais. nzambe apunir yo mm. yo demeure yo ah, libata alobi eh, libata moto asumbaka mingi alobi otali mpena demeure mpena kofimo libata akritike mpena clip oyebi clip Nga naomona prince aomona pasi na studio. Ah oui. Ba effort personnel mwana nga mona pasi. Nico, belukela nga ata 200 kove pe na okoka te. Banda nzembo moko efale ebima ti lelo prince aobunda na studio. Yo kende critiquer clip oyo ba message yo yo yebi pasi ya mosala musique. Yo yebi ba energie nini abimisi po asala clip wana. Dejà de voir Youssou N'Dour A critiquer penza. Yaya, oyebi Youssou N'Dour bafutaki ye combien po critiquer mutu wana? Omoni omoni makambo na tala esa bango bato bafinga bato omoni eza injure eza injure. Mm. Nalobaka ngai na ngai na Ferre eza problème personnel mais balakisa nga video oyo nga naleka naloba na Ferre ayembi mabe nasala yango ndabaka ke non abongisa mosala. Ah oui. Nakoki ko préciser te ke clip oyo asalaki mabe nzembo ayi te. Ah oui. Yaya mutu asali ba effort alayeli pongi te. Nabaki kaka moto obanda yo sikoyo yo kutu libata olobi ebongo sikoyo ba mbwa bao charge rage mwa mosala nabai na kosala yango te nalobi na demain mpo alobi makambo ya musique naza na mwana musicien ah oui. so nalobi yango te lobi baokritike clip ya prince oui, oui, nalobi mosusu wana ntango bambwa ntango baya na rage na oloba te mpo demer soki alobi mpo afandaki place bavio place moko na manike ah oui. apesaki ye pouvoir bayuma wana bacomprendre sikoyo omoi te alobi biro ekoloba nete parce que ayebi ata nasanga baloba na ngai eloo te a osé trop sûr ya demer c'est quoi ayebi mambo asalaki ti ayebi ti ezalaki manike ya mokili ningani manike alobi asema ya demer tondi silence ni bato bazofinga ye lokola aza na, aza na, aza na monopole wana ya koloba na kati ya, ya groupe na, ya, ya ex victime, je sais pas, aza aza chef na bino, azalaki leader na bino. Ah, yanga sa na victime te nayebi su. Je sais pas parce que peut-être po elobeli na ye. Akozala leader ani tozali na kati ya mona makambo asalaki. Ntango tovandi na kati ya tovandi na business class akosenga biloko na première classe. Ntango aye mpe nazwi ye biloko wana nga mona lia yango. Ye kolia biloko ya première classe. Obike ntango natala ye mpe nanga mona yango azala nde boye. Eh. Oh, mon petit faux chéri. Oh. Elibata. Elibata lobi eh. Akenda poto akoka te. Une semaine akima akota arena moko. Mais soki aza mama na mesha akota arena moko. Nasa ofandi ya te. Ayebaki kaka kena bafuteli hotel, bafuteli hotel 2 jours esimba te. Akota kaka poto ayaki biso toye lelo concert ya lobi. Osaleli yango ba live, osengi poto, okomi na poto osali une semaine ozongi oza na makambo osalaki. Makambo yango ezalaki nini? Ti lelo akoka ozonga te place ofanda. Ezalaki te. Kanda wana. Bakanga bango moyibi na restaurant Franck. Bango ti. Ye na Mombaya. Mombaya ngana kena ayiba mbongo na kati ya sac ya danseuse ye. Voleuse. Moko Franck alakisa nga image na leli. Ba ba kamera ezali. Oh kamera ezalaki ko Franck alakisa nga na boma moto wana. Na Franck boma. Na ba finga nga. Na libata ose clip na message. Ye be osangisa clip na message. Ba famille na bino aza musicien. Ata ya religieuse. Surtout chana ya mokite ya Nzambe. Il paraît très bien akomi na ye maitre, bientot asala emission na Koffi, dejà toyoka ba rumeurs ezoya osala emission na Mopao, etant que journaliste aboyi bakanga ye, ayembaki pe nzembo ya Koffi moko j'espère bientot atie asali nzembo ya Koffi na TikTok na atie aza très à l'aise, aza ne professionnel. Pasi nini yango boyoki to esali bino po a critiquer artiste? Te nga nde nabika pona musala. Critiquer artiste po artiste mutu apesi bango opportunite. Ah oui. Ba petit wana tango wana ken mpe nga na bango ezalaka kaka mame mame tomata avion moko mame mame kaka na kati ya avion bamona demonstration nga na be ngai ti na kati ya avion basenga nga publicité na depute bafuti nga mbongo na kati ya avion mama na star bango bakokoka te bakoka te na tia bango panzi na kati ya avion tokita na libanda mama na panzi ye kutu arataki akimi bo bango batikalaki are na Belgique final na boma bango na final Akoka te pema na poto baloba ti nani omona na wapi omona bango te baoke kaka coin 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 nga mona ntaka filmage nyonso ya concert ya Belgique nga na filma banda na kati ya coulisse na ozwa ba musicien nga moko na couloir wana okota te bango baya ba telespectateur nga mona accompagner leader nga bile final ça se perd pas ça se gagne efanjo likonzi ya famille ye moko pena efanjo atianga ok Amati toke ti na sima ne ti amati podium nga ça c'est le final ça se gagne mais ba yuma wana ba boma actualité nayaka na mama na méchant na bana tuna pena nga bia Mama ozoloba yango toomona yango sikoyo tolobaka na ba émission nga na yo awa tokenda poto tosala na biso Demeure aleki Image na message ezo correspondre te libata libata soki aleki asubi plat aleki asubi plat aleki alobi ebo ba mbwa libata olobi demeure pour ton information soki oloba loba makambu mosusu mokolo oloba su makambo ya musique oyo oyebi te okutana na nzambe. Choqué, Et puis, mm. naozela yo naka na video oyo oyiba sac ti okotisa loboko kamera ezwa frank apesanga frank apesa okanisa kokuta mo okuta contact ya voiture frank apesanga 5 nyonso wana nazwa yango na restaurant frank nga nasala live frank apesanga manike zwa carte chéri toa nango ti Tina esa nana na matière na zanga ngo nana ngo police comment ko funga saka mungo yibi police moyibi. Parce que pasi nini j'espère oyo oyoki po osalaki na émission mama nika baki ye moko leader abike tokende so soutenir ba artiste nyo ake ko soutenir te afingi ba artiste nyo obike likambo na ba artiste basiliki yebi pasi ya musique na moto oyo okumisaka na moto oyo oyebi pasi nanga ozwa ye. Tala esprit la lion ayebisaki yo bokende te basi nionso babi ba Magali Kongo babi kokende te kuna epa ba golois pasi place eya te yango ngo ke mont fleury ke mont fleury mont fleury bapesa ye 500 dollars balingi ba critiquer papa cheri nakangi nakamoli bango matoyi bafandi nie kuna nde okoka kuna kutu mayo faible kuna pena faible kuna soki omeka na obeta pa okiti po melodie na niata ye bongo yo bongo yo baka ombre na nga ombre na ngai Nakomisa ye pat nazwa ye pat na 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 omoni omoni bana oyo tobanda kosala na ba papier na classe mm. moto alobaka aza ombre na nga mm. nasala ye nini e, ekeko ya papier na kati abwaki nasaki na mboka kimbangu abimisa nzembo esala succès Mwa mosapi nalakisi yo mokolo olobaka makambo ya miziki nde bomesana kofinga wata asali clip ya mabe ferre asali clip ya mabe baye mokolo na koyoka mbanga na wana libata elobi ka makambo finga nde bomesana kofinga soki omeki ko critiquer musique mosala yaya nga aboti musicien nabota na musicien nayebi pasi ya miziki mm. Papa bana so batikali ba orphelin likolo ya musique yo meka susu. Sarah akoteli abi aza oblige aloba nini oza na posa oloba. Ye moko mobali kutu asala succès te aketi yo kolobaka te osala na mwana nga sans tabou kolobaka te mutakala esambwa kolobaka te mobali ne faut ayoka soni po mwasi oyo babimi ne pona soso bino nde journee de la femme ya pona emancipation bino batu bobomi yango Assista journee de la femme ngala. Mwasi azokende pona soso. Oki osala na mwana moninga sans tabou. Yo osala na mwana nga sans tabou azalaka mineur oyebi yango. Ake na ko porter yo plainte ça. Poso tobi tozonga makambo ba mineur. Osala Jonathan sans tabou seri wana azalaka mineur eh. Na kati ya chambre bino mbale eloko eleka. Yo longwa bilamba otikala mutakala eloko eleka. Na na image oyeba yango. Image eza. Olakisa nde mwasi asala na mbeto na mwana ya moninga ya mineur. Ya mobali. Ya mwana mobali yo yo mama ya mwasi. Oyoki na koloba eza oviola ye eh. Eza viol. Oui nakomisa viol moko ah Sarah olali eh. Mm. Keba na nga eh. Nakanela ko mabe. Mokolo moto eya esa na porter plainte viol. Oviola mwana nga na kati ya chambre oyebi ke azalaka mineur. À cette époque Jonathan avait 17 ans. Tobanda internet sika. Continue kaka yo continue viol na yo ezalaka na image na ngo yo Sarah tola naka na viol na yo na image na ngo pourquoi no ko expliquer nga nde olala na mwana nga po liba mwana mwasi ya mwana mama bakoko na nga so atali ka image wana il faut eloko il faut ka makambo ekota na ndako na nga ah oui oyokaka babengaki yo viol ozalaka nango deja mwana nga banda na mwasi na ye azalaka na 16 ans eh, ye azalaka na 16 ans mwasi na ye azalaka na 15 ans batambola basala kimanikina kimanikina tobandi internet sika jonathan 17 ans wana babe auti okufa sika mwana wana asala na mwana nga santa buna kati ya chambre mama wana yaya naza na bana wana yaye aza na bana 3 mm. mwana ya moninga okoti ye na chambre ya mobali ye ba viol na yo ezalaka na osungo Visa ozo luka nga na sunga ngo na boloko. Pardon sœur ovanda 6 mois na makala oyeba yango 6 mois. Nga abeta leader na sala 2 jours. Yo 6 mois. Diffamation 6 mois. Oluka makambo bokobunda ngo. Mobali na asala succès okomisa ye cameraman afilma ko ba lives chaque butu. Au lieu obotele mwana atika maman ya bana na ye tala azokonda kaka akoloba oyo alingi a critiquer makambo ko critiquer ya na yo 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 yebi pasi ya musique te po mobali na osala succès te tala alongola mobali bota omema mise na poto alongola mobali mosala ta niveau kindoki ta niveau source mwana bato mwana bato atelengani lelo na Dubai akenda Ndenge aza na voyage. Aboma mwana batu eh. Aboma mwana batu. Abi akomema mobali na voyage te. Yoka. Yoka. Mais c'est grave, c'est passe lelo toko kende so déjà eh, tomoni lelo okoloba nde obi ke bonso na bato balobaki demeure alobi bien aza aza obligé ya koloba soki likambo eza akoloba kaka te ke akumisaka kaka moto akumisaka kaka moto eza kokumisa te moto oyo ngai nakoloba soki likambo eza Loba likambo oyo o maitriser, oyebi pasi ya musique te. Eza neti ozoloba que non, okoloba ah concert wana batu bakotaki te. Mais concert wana pena bayembaki mabe. Yaya ba energie bato babimisi oyebi te. Azoyi bango mpe na haine moko boye. Esepelisi abi elingi ta clip yango te. Abi clip moko mabe mpenza. Ay clip wana ekomi na combien de vues? Oui non pas même 1 million. Ekomi na pas même 1 million mais ekomi ekomi pembeni ya 1 million. Oyo yo critique comme na sikoyo bato oyo nyonso baotala yango baotelecharge yango. Yo oleki bango. Ye abima na wapi? Barezi moto aya na ye. Barezi moto aya na ye. Moto oyo Barezi ayebi. Esprit la na avanda na makambo na makapa na koma oteka fumbwa. Kama oteka makala, kwanga. Po Barezi akoya na moto te. Ah. Barezi akoya na moto, moto oyo Barezi aye na oya bien te. Po Barezi ye moko nanu a problématique. Barezi pesa mbwa no conseil ko. Yo Barezi oye na mutu ah, Barezi akenda ape wana basila pe Barezi taba yo mutu ya mwana mbwa wana Aime oyebi te oyebi ke TV ekosaka oyebi soki omoni mwana na boye osepela te. Ah kitoko. Sikoyo totie nani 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 na Carmel Odia. Eh. Libata na Carmel Odia. Demain na Carmel Odia. Kitoko papa wana. Na taille na elongi. Hein? Qu'est-ce que vous appelez d'abord par kitoko? Mm. Une femme belle, une femme charmante ou une femme jolie. Elle a une mauvaise taille, elle a, elle, elle, elle n'a pas une belle figure. Abe misu minene lokola moto akangi singa na kingo, a bien te. A bien te, a bien te. Ata a bien te. A bien te. Basala nango be ba analyse na bango ba tonton tonton Ben bato ebele balobi wana bato ya mayele ya ex victime. Mayele. Bato ya mayele baza. Tonton soki nani Ben soki nani bauti bauti makambo wana nanu bapesi yango bien te. Bauti ko chapeauter ye kuna na hotel babwaki ye 100 dollars bayoki elengi te bakimi. Na Paris kuna. Na Paris ah. mobali alali atiki 100 dollars. Non non ya sala mama wana te. Ya ya bauti azali na ozwa image. Voice deja eza bauti ko ba, ba, eh, ya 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 bauti ba, ba, bauti ko dobe ye batikeli ye 100 dollars. Moto akimi na akimi na sa pongi. Asali nini? Badobe batikeli ye 100 dollars moto akimi na sa pongi. Maike oza ndoki. Ah. Pekisa mbwa na yo, bino bato ya mayele, bosangana bato ya mayele. Omoni nga kiboba, na pota bino kiboba mpo na benda bino na kati ya bangulu, na poti bino potopoto. Oh. Potopoto nga na pota bato ezanga na ba preuve. Omoni 100 euro batikelaki yo na mbetu, koma yo olali na mutu, mutu aokima oyeba. Tala, bakimi yo na sa pongi. Batikeli yo 100 euro, boyokanaki 1000 euro. Amen. Tala association na bango hein. Association ya bato ya malchance. Oyo wana akima une semaine akoki poto te place alali ya te. Oyo wana mosusu atikalaki olia azwa ata 1000 euro yango atya na sac. Bazwi batikeli ye 100 euro na sac pongi bakimi ye. Apolo obengi bato wana bato mayele seke mayele ebebi yaya poto eza poto ebombaka likambo te ngai nde naza nazaka kokoma mwana poto akendaki hotel balali na mutu bayokanaki 1000 euro eh. siko ayoki elengi te amoni kaka akimabela boye atikali kosundela esayo asutuka ata ye moko tozalaki nde atala boye asili koviangula avianguli ye akimi asundela esayo oli apesa mili oh. ah, osa makambo ngo na 100 euro 100 Mambo il faut ozwa ba 10000 euros ozwa yango 100 amuta ma chance. Eko libata aye ko critiquer image na na soki na, na, na message ekokani te. Mais ba régime ta na ye ba régime ta mutu ba reza ko yene oza te. Ba reza ye na mutu. Mutu il faut bengani. Nga na yeba te ba régime te. Siki ba na ba ba bengani dès le début. Nakufi ta. Eh. Aya libata kafuti ka plein alobi. Barezi. Eh barezi. Pas porter barezi plein. Barezi. Pekisa libata. Moto ya 100 euros. Po 100 euro na mito esi esilaki olelaka otikali madila yango ekimisi yo protection. Yo kimi ya okima. Ngeunga bien yango ba bien. Tonton bebe. Ba bianguli tonton awa. Akimi. Batikeli ye 100 euro. 100 euro batikaki ya okata. A changer combien na 80 dollars. Na 80 dollars. Aïe aïe, boyokisa bato soni na mama mike mama salite. Mais boye awa bobi message nani ekokani te. Bino bato ya mayele. Mekasu. Voilà, merci Manike. C'est John Manike. En tout cas, bonne fête à tous les mamans. Baba, mm. bazo okoki ko critiquer musala mutu te. Oui, oui, c'est ça. Manike, tout le monde lelo Ken moto na yo, yo boyebani mpe na Ken. Ken abi akomi menacer na Paris. Oyo bayani bazoloba, ba Angel Moussa bazoloba, ba ndeko ne baleki na ba tri bazoloba. Ntango oki likambo wana ozwi non non omoni yango ndenge Ken ndeko na yo mpenza. Te eza neti bon na bako menacer mais koloba koboma wana eza mama ngunda. Ya mama aya fallait obengela samba eza neti yo komoloba nanga eloko nini oyebi mete ngunda na mosusu ta bosala yango na limite po ye na ye bayokana bien ba famille akoko moko babomisi kopona ngunda ken abeta aoluka nde nazwa mokanda abola na bino te yala mama ngunda mote nga alandi yango te ya mama ngunda eza image fale bayani balobi ah ya eza mama kati bayani faut intervenir eza eza na image oyo ya nanga pa intervenir Yanga kutu ya solo ya eza ya nde mike na linga komi mais wana osali mabe oko denigre mutu na niveau atindi bato abwa futi bato baboma nga babomelo nini ebela bato bafingaka fali abomi bango tala baboma kayo oh kofinga nini oyo ofingi ya malonga bato kutu baolakisa string bafingi babomi bango te ah te wana te wana te wana nde asepelaki te Aboka ya ngunda. Te wana ya mama wana ya mama hein asali yango nde bien te. Basala makambo mosusu propre. Mama mango. Voilà Manike lelo tomoni bato batuni nga kutu na Manike likambo yo obomi so Celine Dion pona nini? Céline Dion aloba pauvre Céline Dion que son âme repose en paix babanda kolala na ba armoire mais Céline akufa mama na tikala ye fortune Céline atikeli famille na ye balalaka na ba armoire te mais bazalaka 12 bango ba dénoncer te ya ya Céline Dion abomama na scène na scène akufa Céline Dion a vivante en vie mais alongwa na scène mort de scène mort musicale oyo Céline Dion akufa atikela famille na ye te abo akufa na scène akufa akufa oyo eza akufa te neti nde naza boye so nasala sur internet te nakufi te nakufi médiatiquement mais, mais eh, eh, spirituellement charnellement je suis là atika bomengo ebele akufa na scène mbongo nyonso azwa na musique atika bandeko nakufa te azali makufa aleka na tv te asala video te asala eloko te asala eloko te asala eloko te apesa biloko nyonso oyo azwa na musique apesa otala na information ben oui atala na information nini biloko nyonso oyo azwa na musique apesa famille bajet biloko tout apesa famille apesa mwana akoma obeta kasi ko baokritike mwana ale mbongo ebele Ye akufi. Ya alongwa akufa akufa musicalement. Parce que tant moto okoti monastère omibomi. Mm. Ozalaki nde bongo mpo ba Non, akufa akufa amiboma. Amiboma atika eh, makambo. Modifier makambo. Mais non, nga nalobi akufa. Il faut pas comprendre que non aza en vie mais toyebi mm. akufa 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 normal parce que na monastère. Amiboma. Eh mo Rihanna mo pa na suka la mais ezongaki yokani apesa. Rihanna Oriana aza en vie. Ah. Yana moto auti obota bana na ye. Ah. Ah bien, auti okabela ko moto 1 million de dollars. Garde moko a changer vie na ye. Azwi mpe 90 millions azobeta na mariage moko. Azwi mbongo ebele, azwa mbongo ebele mikolo. Azosala mpe badwa mbongo ebele ti. Hmm. Aza ko enrichir ba pauvres. Ah oui. Omona. C'est ça. Azwi mbongo ebele mais ba mpe na procès makasi ya mobali na ye. Hmm. Aboma moto. Ye moto azosamba, il faut aluka mbongo ti. Pona mama mobali ne fa sa proki faut bakanga ya olinga te. Ba dédommagement eza ya makasi. Baolia pe kaka ba mbongo yango. Mais celui ndio nakenda monastère akufa. Ah. To bango eza mort parce que abima libanda te. Eloko akufa po akufa eza liwa po mm. akenda place oyo azwaka susu aomelaka vie normale te mm. aolia biloko aolia tali aka fruit amiboma akufa oh, asa eloko te bini momati okufa. Oza mobali ya mayele, oza mobali ya mayele, kangama na ye mpenza. Azolandela manike nyonso aoloba, c'est-à-dire ntango ye na plateau, ye na TV, oye kocomprendre mokili, oye kosala badetail. Eh, après demain alobi oyo oh, image nani ekokana te eh. oyo wana mosaki kuna bakati na sengo baresi na ngai na demain baresi omona pa clan ya bato moko ba donc clan ya bato moko mpena na bazoba. Manike, tolandaki emission ya Wata epai ya Papy Mboma, batuni ye nde bato baotya ba Casino de Paris, baotya ba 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 Adidas Arena, baotya ba Arena, mambo ebele ebele. Mais lokola ye batuni kote ya Fabregas, balobi ke mebe Fabregas aotya Casino de Paris, nasekaki yango. Moninga pe mosusu aye ah salle moko ebimi ya sika na Paris ah aniati deux dates aopakola yango pa yo obimisa album. Eza kaka deux kaka deux kaka deux artistes. Non non naotanga kombo te. Moninga mosusu aye pe azopakola casino ta kobanda buzoba te. Naotuna question oseka oseka nini? Oh. Naseki nini? Ah. Oh. Yo nde oseki nga. Ese nga naseki. Ah. Natiki na question yango, débrouille réponse. Oseka. C'est méchant quand même. Koseka te. Bref. Papa Mba disait un Le truc. 15. Papa Mba disait un truc. Ouais. Quand quelque chose de grand s'est fait, Papa Mba a toujours ah, bravo l'artiste. Mambo ozoloba wana bato tu baotala so bayebi bakosa. Ambition yango nde tshimuke moko boye soki no okoki te kowela na osala makambo te yo tomoni guerre ebandi lisusu Gina ya lobi oyo ya lobi bakomi ko critique kolobela wata je sais pas na likambo wana est ce que c'était important wata seka. Il a souri en bien ou en mal? Te esali mabe eseki mais esekeli ya bien te lika diminue Fabregas. Eza ko diminuer te, eza ko diminuer te. Wana ya makambo na bango mais soki totali bien pa na temps oyo hein soki tolingi tosola pembe na temps oyo maestro akotia casino de Paris. Jojo. Ozo comprendre? Ba villageois baa na baisse. Soki kutu arena ya ferre batu bao bundisa yango bongo bao bundisa fabregas mais fabregas owuti omema batu na poto bakimi bango nionso omemi batu na etats unis bakimi na temps okotia casino de paris te obeta na nani il ya le il ya un temps pour tout nga sikoyo nao repondre ye en tant que en tant que sa sœur il a il a souri parce que ayebi ke na temps oyo asala eloko moko te oyo ekobome bien bien oza dejà na balle ekoti yo soigne nao blessure Kolinga te na en plein douleur ya balle oke sur place oyo ba beto mitraillette wana oke na liwa. To tobi tosolola ngo bongo. Ba villageois ba osilika poani. Ba osilika pourquoi? Il a souri azalaki na question réponse opesa te. Nga kuye na nga na bana temps oyo noko kosala yango te. Po towuti place moko na temps oyo noko akosala makambo nga sala te. Loba na nga exploit nini oyo ba villageois ba sali depuis? Non. Ya so baisse ekoti ndima baisse. Biso ndima baisse. Ebebi pe ekiti. Musique ya bizarre. Robino ye wana akoma oteka nde ba parfum. Po amoni na temps oyo esimba te. Na zonga nanu po na reculer po na sauter bien. Casino de Paris ya ya na temps oyo. Eh obeta nzadi folofe eh babeta biloko wana te so folofe ekoti obeta nzadi olie obeta nzadi faut ko garder ba energie oza nango osala ba makambo mike mike olie obeta pena nzadi elalisa pena bien ndeko na repondaki ye kaka aseki abeta nanu mpo na ntango ya kosala makambo osala te bango osaka mpo bango basalaki mpo ya tia Adidas Arena mpo ya beti Arena nga mpe naki otia casino yaya Paris owa Paris oyo wapi? Eh! Paris. Forest auti Lyon, akoki yango. Akokaki yango, wapi image? Nani? Autaki Lyon. Po ba bato bakimaki na poto. Est-ce abetaki bien? Totala ba fete. Maestro, je l'aime beaucoup. Je le soutiens. Mais il peut pas faire Casino de Paris maintenant. Ana mama na baisse. Pourquoi alingi se faire crouler? Azela temps ekoka sa AS Fally mutu ya succès ya mado ebinama monde entier mais na minute oyo esimba te eh, na minute oyo ezosimba te eza na minute obina fila abeta casino de Paris esimba te a garder nanu ba énergie aza nango azela a armer nanu ba arme na ye po ntango abeta munduki ekoti yo na minute oyo arme ya vide Hein? Auti États-Unis, babetaki concert. Pourquoi bato balingi vérité? Vérité est blessée pour. Ata opola bo gagner kaka. Ana oloba kena il fallait to garder nini eh, actualité arena arena eyokani te. Na oloba ngo ti. Mm. Hmm? Koyokana ka te ya arena ya trois arena no bomi musique congolaise na mamukolo. Actualité wana. Tabu Ley abeta na Olympia baloba na, na festival kutu babeta lisolo wana pendant 10 ans Fally abeti 3 arena oyo ekosalama après ba siècle tata tata tata. Merci Likao. C'est quoi? Ezosala bongo poani na l'artiste. Makambo eye ebimi sortie mediatique eye eleki kaka boye. Comment teke na libata azui image akoma comparer ti mama musala po na nini ye moko alingaki yango sangisa sangisa tobandi mingi eloko epa eloko koma soko maboye na bata yombo yombo moto kwa demeure akoyeba eh, message na clip ekoka demeure ayebi musique na nini demeure demeure ayebi ata do re mi fa sol si ayebi yango te Est-ce que demain akosa comprendre? Akoloba nyonso mais sauf biloko wana koloba. Pona nini? Mema mema, sala sala, zwa zwa. Tu te contentes pas na oyo oza nango. Ozotala mosika ok bato oyo oza na bango nde ba bien. Ah oui. Makambo oyo ba nosala nga na Ken. Est-ce que bango bakoki yango? Bakoki yango te. Yo okanisi soki nga nafandi na R9, R9 apesaka nga eloko te, to nga nafandi R9 afandi na ngai, nga naza napesaka R9 eloko te, R9 aspe. Yo okanisi lelo oyo garçon mosusu afanda na, na mwasi mosusu aza plus age que ye apesi mbongo? Apesa te. Te. Donc epa R9 apesaka manike apesa pe nga oya ya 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 ozwa lidobi ya ofele. Oyembi soka babwaki yo ozwa te. Aza marie aza na mobali na ye. Ozo comprendre? Mm. Pona nini? Oh te Congo liziba ti te. Oyebi nde leketchou ba effort leketchou asala koma wana te. Ah oui. Yo oya ozwa te. Ah oui. Biso to se contentaka na oyo tozalaki. Nga navandaka na mobali na nga na se contentaka na oyo apesaka nga. Natalaka libanda te. Soki abi na nga vanda na nafandi wana nauti Paris te. Tobundana te. Ah oui. Tozobundana. Mais mobali na nga auti osala perte auti osala perte ya ba etangs na ye ba mbisi bakufi. Trois etangs ekufi mbala moko. Talaka balesi ba mbisi biloko ya mabe. Ba misa mikie trois etats nionso ni musala nionso ya annee momba ekufi mais bo tenir mwasi ayi awuti poto makambo ebebi bo tenir osombelaki mwasi voiture mwana asali nango accident bo tenir pona nini bapesi bango opportunité ba reunion esai bango bomona salite baye na mama na yombo Yango eteya ba musiciens mosusu. Eteya Ferre so aza na leketshou ake kozwa zwa te. Bato mosusu baoya baobomela ye actualite oyo. Toloba na bato na Congo na Congo liziba ti na bato mosusu baoloba ba na, nani promotion nani bao tenir en compte en compte ya leketshou. Ba misusu wana baobetela bango ba nzadi mais baozwa ba visa. Promotion oyo bato baomona yango serieux yo moto bazolakisa ke obeta mais bango mosusu babeta yango te. Eleka parce pona nini basala deja ba makambo oyo erata babeta ba nzadi ebele bakotisa deja bato ba doute mais ntango bakomona leketshou te leketshou aza moto atu te aobeta aobeta okoza na ba énergie na nga na osala likambo yo okoka te mais yo osala likambo nga na okoka c'est ça la vie c'est ça Izwa azwa eleka te. Nayebi mote na bi akende epa kini asengi. Eh, kini ayebi R9 l'imbattable. Mm. Ayebi mobali na nga. Je salue le boss Kinia. Mm. Ozo comprendre? Trésor Muchi aussi, aza Kisasa aussi. Ozomona? Fondation Trésor Muchi. Mm. Alors, Merci. Musicien yeba nani mm. ozwa. Tala mm. moto azo procure ba énergie ya bien. Olula te, moto okolula aoyela yo. Mupepe ya mabe. Oh yolo photo sans flash. Ebongo ndenge ebimaka flou. Message na nini correspondre te libata lobi. Hey, bo bambwata ngo. Merci à Manike, merci à nos téléspectateurs, bato tout balingaka biso, basepelaka na émission na biso ya Congo Lisiba TV. Biso tolingaka bino mingi, bo continuer toujours kotala biso et sans oublier à Jean-Paul Weli. Eh hey, Manike. Jean-Paul Weli, Weli ya ba Weli. Eh, j'espère Manike to ça, bo to ça, il y a jour Nico, na ba émission. Te yo nozalaki likolo, pesanga semaine obo nacha mokoni beau frère. Lobi. Lobi. Ok, to to ok, to bien ça to osala. Merci euh, na bato kolingaka biso, merci à Manike na couple na bango kitoko, bientôt mariage. Merci na Jean-Paul Weli Weli ya ba Weli, sans oublier euh, ya Gisèle et Tati, maman Versace Motema Prince Juclo Winner. Le 5 avril soirée lady, eh, soirée lady kozala bien et tokomonani mbala sima. Bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.